Voilà, donc toza na bango awa na balabala. Bomona biso na commerce, biso na balabala awa na bamikolo, baémission ya boye. Vraiment nde tobolakisa tosa Kongo ndenge ezali. Naza na DJ, mais avant na recevoir ye, napesi merci na Dede Miongo, mwana mobali ya mandefu ebele, niveau ya swaga. Dede, baverse trop ebimi lelo, nayebi te quoi. Et puis merci à notre maman, maman GH, la maman de cœur, et à JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas, le vrai pétrolier na Dallas wana ezala JB Kumaluta. DJ Bohoni. Merci, monsieur le journaliste, madame, monsieur le journaliste. Voilà, keyelanga bongo esalinga bien quoi. Merci, bébé, bien, vrai chéri. Olati kitoko lokola bajournaliste ya propre neti bamikili ya poto quoi. Alors nasepeli mpo naza invité ya brusquement, mais nakorépondre. Je m'appelle DJ 0D, nafandi na commune ya Masina, nsima marché Liberté. Naza na mingi ya koloba te. Naza musicien te, mais naza DJ animateur. Nasalaka bapromotion, bamarketing na bamagasin. Soki moto asepeli na ngai, akoki kozwa ngai mpo na marketing, magasin, boutique, soit na bar, boîte, même na boîte, animation, animateur, DJ nazali. DJ na magasin, oke osala kuna nini? Oui, nabetaka marketing na rentrée scolaire, mpo na rentrée scolaire chez Batoul, na avenue du Commerce, croisement du Marais. Batoul eza mpo na rentrée scolaire. Voilà. DJ oza sape mpo na moni obeti sikoyo oyo obeti bazonkion. Mikolo ekomi 7 jours de la semaine, totia sikoyo wapi, na bazonkion mpe na 7 jours de la semaine? 7 jours de la semaine, le grand prêtre Ngiama Weranson, son excellence et certes grand prêtre Ngiama. Bascantene mpo na moni obeta biloko ya king. Non, nalela Ngiama mpo vie wana kotangwa nsima ya makasi. Leader abetaki bazonkion, nga mpe na corriger yango na bamasa na ngai oyo ya comex, tous les DJ nabeti bazonkio, eza peta de la semaine. Ye moko le roi de la forêt et secte Igwe. Naza na besoin na ya na maison mère, mais nazobanga. Tunanga nini? Wani obanga pwani? Singa lobora kati eza te. Nde oza polele na polele. Danger. Mais il faut luka ngo mpo kota kuna, il faut luka ngo. Naza na besoin na ya maison mère, mais boyebisa grand prêtre 2 mois akobombanga 2 mois. Nasali barépétition, naza na biloko na ngai, nabetaka mpe nakreaka. Voilà, sikoyo obetela biso sikoyo eloko bato basentir ke wana biloko no déjà, comme ça Weranson azwa facilement. Merci. Bolingi nabeta eloko moko boye po esepelisa public quoi. Merci, bebe wa vrai chéri. Merci beaucoup. Kitoko na elengi. Yoki eloko oyo nini nango original, super qualité, eza nini? 7 jours de la semaine, bazonkion. Zwanga bien, talanga bien, original oyo eza but ya bazonkion. Nake nango na original kanga dadi ya bazonkion, nabeti yango bazonkion, nabeti kagul. Zwanga bien, bazonkion ezala banzube keba na babuti ya moniato oyo eza baoriginal imberchak bazonkion. Merci. Yoki eloko oyo. Ale, toleka na bord, toleka na bord, toleka na bord. Nini yango? Pecho oyo alati shipa mokusa kwesi chombo ale ngunza malokota chombo, chombo ngunza malokota chombo, chombo na ngai ngunza malokota. Pecho oyo alati shipa mokusa kwesi chombo ngunza malokota chombo, chombo. Ale DJ na ngai, DJ oyo bolingi na bina danse nango. Ale, toke na boro oyo bolingi bamona lokolo sakala nango 1 2 kindo bika toke nango. Pecho oyo alati jipa mokusa kwesi chombo malokota chombo, chombo ngusa malokota chombo, chombo. Ale chéri nanga, ale chombo chombo, ale chombo. Est-ce que ça va? Yoka seloko oyo, yoka eloko oyo. Azalaka moke, petit, akoma minene. Bino bozongisaka hey. Azalaka moke, petit, akoma minene. Azalaka moke, petit, akoma kosiama. Ale toke ifunianya, petit oyo nakonyata ye. Ifunyanya nga nakonya ah, bino basheri ya kini bino bolela kolata bino basheri ya kini bino bolela kolata boboya DJ kotoyo eh, toleka na boroyo toke ifunyanya DJ konyata ngo eh. Ifunyanya DJ konya ah, bamasa comex les amis du comex bofula DJ DJ aleka na maison mere igwe ale toke nango 7 jours 7 jours toke nango ah 7 jours 7 jours yango yo bino moko bomoni ngai nabeti 7 jours yangema akolongwa na bango toke nango. Loba e soki okoloba mama. Mais nguzema lokota non dirait babe musicien moko munene pe bo animateur munene moko azwi yango asa bwaki yango. Merci. Nene aloba wa yaya Bill yaya Bill Kitone et certes yaya Bill Kitone et certes le grand prêtre animateur ngai nayebi Bill Kitone à partir ya Juna Mumbafu. Juna Mumbafu na prix Bakuba ye nde leader ya baanimation eta azwi image abeti vie na ngai leader. Asololaki na yo alors azwi kaka na ndenge ezala. Nabetaki yango na veille du commerce na ba marketing na commerce na oyo babeti shipa mokuse ngam nabeta yango DJ Mayaula DJ Zero denga oyo bamasa na ngai commerce bayebi na couleur ya mbadi ya koko. Osenga nini na Bikington bongo que non droit d'auteur apesa mwa eloko wala otikeli no eka bor azwa na ye. Leader esika ozali eserta petit na yo DJ oyo leader Bill Kiton ngam nabetaka bishipa mokuse mais na comprendre tobeti yango ntina baecran eh, nga mwana bitabe ngai oyo jeune moko oyaka na concert en plein air na bitabe na skole obi petit moko abina jipa mokuse oyoka yango shenga eta petit yango bino obengi petit yaka yoka eloko petit oyo alati jipa mokuse akwesi chombo muzama lokota chombo eh, chombo ale sheri na ngai ale pesa nsima ngunzama lokota chombo eh, chombo ale petit oyo alati jipa mokuse akwesi chombo. Siko osalela ngai na eloko oyo olobi ya marketing mpo na ba rentrée scolaire nde osala na commerce wana. Merci mpo na rentrée scolaire ya 2017 et 2018 balobi mpo na gabardine tinteron super 100 bapere balataka gabardine balataka super 100 balataka tinteron bebe loba mpena vrai obeta gabardine te olataka gabardine olataka tinteron super 100 mpo na rentrée scolaire mwana na mwana bendana mwana mwana bendana rentrée scolaire bientôt batayere bazozela banani baclient na bacliente baya na nini baya na gabardine baya na tinteron basali batonga mpo na couture ya bien mpo na rentrée scolaire original gabardine tinteron super 100 rentrée scolaire ok c'est que bien ninango Petit oyo alati shipa mokuse akwesi chombo ngusama lokota. Omoni na EHP Media ntango oso oleki boye deja bakobenga okoki rappeler kombo opesi numero ya contact oyo bakobenga facilement. Kombo na oko rappeler bango. Merci bebe. Je m'appelle DJ 0D. Nafandi na commune ya Bitabe. Non, commune ya Masina. Bo excuse ngai. Eh, mutu mpe asalaka mwa erreur. Nafandi na commune ya Masina, quartier Nzuzu wa Mbombo, nsima marché li Liberté. Ah, bato babina longola mwa chapeau, ah. Bamona face. Bora yango yango oyo. Numero na yo. Bon, tshombo na nga tuna nga nini? Tshombo kutu ekweyaki eta petit mwana ti shipa mokuse angunza malo alokoti bor yango nabeta shipa mokuse ebona soki atindi sikoyo telefone sikoyo batindo nde na nzela na ngai. Bon bebe yo vrai chéri na na sepe na yo na ndenge nini lukela nga tshombo oyela ngai te bato so bazwa bazwa mpena numero meme ya Chati la Fleur bana poto nyonso bazwa na numero ya Chati la Fleur alors. Alors pour bozwa ngai actrice Chatila Fleur Chatila la Fleur ye nde leader na ngai so bolingi bozwa ngai à partir ya Chatila la Fleur nde bozwa DJ. Na poto wana oza na mwa bato te mwa 2 3 personnes kobwaka bango mabanga ata baolando esala bien. Merci na poto na petit frère na ngai Eric aza na France. Eric na France wana vie na yo DJ petit na ngai nakoma DJ na bamatanga ozomona naza animateur petit nakoma DJ zwanga betalanga bien bien 7 jours ya bazonkio te mais original. Bazonkion. Voilà la fleur numéro parce que atangi komona wa numéro. Non, aza pena mutu na nga kati, nalingaka ye makasi. Moni ye nalela ye fort. Ye anoyebisanga eloko moko. Leader bimisanga kaka. Ngai fo amonanga na TV. Nde nayebisaki omoni nga naolakisa na TV. Yango lelo réalité pena amoni yango. Waza DJ na biso ya commerce wakanga coin ti coin masina akanga. Asala biloko na ye pena bayiba, eza pena baréalité, eza balukuta te. Donc ça veut dire que eza pena clair, aza DJ na biso ya monene akanga. Hein? DJ Président. Lokota chombo ngunzama lokota. Lokoisi chombo ngunzama lokota e chombo eh. Yaya chombo. Ale ngunzama lokota Chombo, eh chombo ngunzama lokota chombo, eh. yaya chombo. C'est bon, eza eloko na ye vraiment te, mais eza eloko na ye moyen koloba ebele te. Soki moto aza mpena na besoin ya kosoutenir mpena DJ na biso, eh? DJ 02 vraiment, benga na 089 66 30 700, benga biso na 089 66 30 700. Ça veut dire que aza pena oyo ya biso, tozalaka ne tout le temps, hein? 02. Présent. Deux personnes nde pena gros bébé de la République alobi ke no bwaka mwa deux personnes, bwaka mpe deux personnes ko. Voilà. Nazwi micro na ngai, Chati la fleur numéro et moi bato na babanga numéro bapeseli odepa Chati moto na yo. Voilà. Bon, balobi mpona mabanga oyo akoyoka libanga te, seke oyo masa na ngai te. Confirme ba masa no, confirme bango. Libanga oyo nayobwaka mpona les amis du commerce oyo na souffrant na bango, tous les amis du commerce oyo babengaka bango bacoopérant, alukaka na motoki na ye, soki osali te okolia te. Mabe zero, baza bakuluna te, baza bamiyibi te, bango kaka papa mama yaka kota so somba na prix ya bien. Eta mpo kota osombi na prix ya bien, ntango yo osombi, ye moko raisonne ye etake mwana mai alakisa biloko na prix ya bien, okosala nini? Les amis du commerce, ya liboso champion Edibara Edingwe Eserta wana bena Edibara, ami de souffrance, le seul boxeur qui me reste pour la sécurité. Napesi ye mbote ya trop et bonne nuit Edibara, umela. Osotela na bonne nuit déjà. Bientôt tokende na après midi quoi. Ah, ok. Deuxième, Deuxième. Salam, deuxième salam, le seul boss de boss, Isaac Libanais na ngai oyo nasalaka mpa na ye na marketing. Isaac, esika ozali Eserta. Younes ake Liban, avoyageaki lobi. Younes Eserta. Ya misato ezali mama aboti ngai, mama Odette. Aza vivante, mama Odette. Mwana okoma DJ Odette, mama Eserta, merci. Avec ma femme et Hélène, ma femme Hélène wana pena mama bana na ngai Eserta. Mabana obala? Oza marié? Naza marié te, me nabetaka bora kati tikika kindobika bora kati mpe ekangami kiti ndindiri ete bayotikilanga peti. Yo otiaka azemi, obota te, bala ye te? Nabali nanu te, mais eza baaccident quoi, nde ezalaka petit yaka chéri ndeti kaka fiancé ete bora kati mpe bora ekoti kikindindiri. Aza siko mare, kombo nene? Kombo na ye Hélène. Merci bamasa oyo bozawa. Balobi mpo na baza commerce mbeyambeya, plateau mbeyambeya Eserta G7, bosimba bendele ekweya te mpo na commerce. Voilà, merci beaucoup. À nous revoir. À la prochaine. À la prochaine occasion, ciao, DJ. 0D. Voilà, merci, hein, merci na DJ 0D. Tomoni musala kitoko esali bien. Voilà, je dis merci à Dédé Miongo qui était derrière la caméra. Il m'a image surtout. Il y a DJ Bomonde Dédé Sali musala na moni niveau swaga Dédé. Ba vers citron bimi Dédé Miongo Miongo moi mobala mande fait belé et ça linga bien. Merci à notre maman, hein, maman GH, qui nous donne toujours l'occasion, l'opportunité de faire bien notre travail parce qu'on a EHP Media. Nous sommes toujours makasi. Et puis, je n'oublie pas dans le Dallas wana States wana pétrolier aza moko, JB Kumaluta, les pétrolier de Dallas +243 ya Willy Mouché Nicoda Mboka balongolo batie suna nayebi te quoi. Voilà, je vous salue, je vous kiffe grave. C'était moi Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise. La femme riche, la Botifa, eh, maman Mokonzi, mère chef, Giga de la presse congolaise. Bala tu ya commerce wana, na commerce kirimbe ya mbeya, bino stu wana stu, eh, na linga bino moi trop, les amis de commerce, na lela bino moi trop. Nalinga bino mwa trop, nalova bino mwa mingi. Tokutanaka prochainement kaka na émission au micro libre. Donc eloko ya suka se soki atio bopesaka bien nga pena na bino ko bolingo libala oyo ya libela. Voilà, ça esomi eloko yango esala bien. Bala peti oyo alati shipa mokuse, akwesi chombo nguzama lokota chombo, chombo nguzama lokota chombo. Ale chéri nanga, nguzama lokota chombo, ale chombo, ale peti oyo alati shipa mokuse, akwesi chombo, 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 chombo nguzama lokota chéri na ngai Dibara. Merci ya trop mpona Dibara, champion leader. Peti oyo alati jipa mokuse, akwesi.